Bana na Nzambe, mbote mingi na bino nyonso. Obele lokola momesano, tozongi lisusu na ndambo ya mibale na liteya na biso mpo na kososola mokristu soki mpe moyekoli na Yesu Masiya. Yo ozali nani? Mokristu chretien soki mpe disciple na Yesu Masiya, ozali oyo wapi? Tolobaki moke na video ya liboso, topesi ndimbola na ba definition ya mokristo soki mpe na moyekoli. Tomoni wapi epai nkombo ya mokristo euti, tomoni mpe wapi epai nkombo ya moyekoli euti. Tomoni ete moyekoli ezali nkombo soki mpe ntoma ezali nkombo oyo Yesu apesaki biso baoyo balingi kolanda ye mpo na komema nsango malamu, mpo alobi ete mokili mobimba bazala bayekoli na ye. Kasi mokristo ezali nkombo oyo bato ya Antioke, lingomba ya Antioka, bapesaki na Polo na Barnabasi. Biso tozwi tomipakoli yango. Kasi ata tomipakoli yango, bizaleli na biso, makambo na biso, lolenge tozali kotambola ezali komema nta eloko moko te epai na Nzambe. Tozwa maloba na Nzambe, mibeko na Nzambe, tobulisa yango mpembeni. Biso tozwa oyo na mokili, totelemisa yango liboso. Oyo Nzambe alobi lokola lilobi lobi ete tokoma ko ko zindisa mibeko na Nzambe. Yesu alobi yango, kasi tozali kotelemisa mpe kosala oyo ya mokili. Lolenge moko tozali komipesaka, kopesaka yango na bana na bana na biso. Na video oyo eleki, nalobaki ete tokotanga moke na buku na Baloma. Na mokabo ya liboso tokobanda na eteni wana na 18, na nsima tokobanda na tanga na kotinda yo kaka yo banda kaka na 18 kino na 32, otala oyo maloba na Nzambe elobi, oyo biso bato na mokili tozali kosala lolenge mosusu. Toutaki kotanga mibeko na Nzambe na mokanda ya Exode. Liloba elobaki nini? Oyo maloba euti na monoko na Nzambe. Nzambe alobi, Nzambe alobi tozala na banzambe mosusu te, tozali na banzambe ebele. Nzambe alobi tosala ekeko te, tosala bikeko nkama. Nzambe alobi tongumba mabolongo na biso na moto mosusu te, na ekeko te, tongumbamaka mabolongo na biso na bikeko ya Yesu, soki mpe Yesu, soki mpe nani toyebi te, na bikeko ya Marie, na bikeko ya basantu, na liboso na ekulusu, mabolongo na biso engumbamaka. Nzambe alobi tongumba mabolongo na biso na eloko moko te, obe epai na ye. Ndeko na ngai, kanisa ntango bana na Isalaele babimaki na Ezipito, bazali koya na nzela, basali mabe na Nzambe. Nzambe atindi nyoka eswa bango. Nyoka ebomaki bato nkoto na nkoto. Baleli, Mose aleleli Nzambe. Nzambe ayebisi Mose, zwa nzete osala ekeko wana ya nyoka ya bronze, otia yango na nzete etelema. Moto nyonso oyo aswami na nyoka atala nzete wana, soki atali akobika. Esalemaki bongo, bato bakomaki koswa nyoka, ekomaki koswa bango, bakomi kotala nzete wana oyo nyoka azalaki, babiki. Ezalaki kolakisa koya na Yesu oyo ye akokufa na ekulusu. Soki biso totali Yesu, tondimi mpe totali lobiko na biso yango wana. Kasi bana na Israele bazwi nzete wana na nyoka wana, bakei na yango na Isalaele, bakomaki konguma mabolongo na bango liboso yango, bakomaki koadore yango. Nzambe asiliki mpe bamonaki mpasi. Mpela moko biso bato na mokili, olie totia eliki epai na Yesu, olie tongumamela oyo azali komonana te, oyo avandi na loboko na mobali na Nzambe, tokoma kongumamela bikeko, tokoma kongumamela ekulusu. Tobosani ekulusu ezali eloko oyo elakelamaki mabe. Yango omoni Satana azali kosakana na biso. Tala bandeko na ngai, soki otali na lilita esika bato bakufa te, Ya mabe na ya malamu, mikwa ya bato. Eloko nini ezali kuna? Ekulusu. Totiaka yango kuna. Totiaka yango wapi? Na eglise. Totiaka yango na bandako. Bato oyo basambelaka Satana balataka ekulusu. Ntango mosusu batia yango na nse na likolo. Bato na masu, bato lolenge nyonso na eglise ya Satana, ekulusu ezali, batia yango nse makolo na nse, mitu, mitu na nse, makolo likolo. Ekulusu, eloko oyo bato nyonso na mabe bato bakufa na yango, me biso tongumamelaka mabolongo na biso liboso na yango. Kanisa na yango oyo Nzambe apesi revelation. Nzambe alobi tonguma mabolongo na biso liboso na eloko ata moko te. Mokanda ya Baloma na mokabo ya liboso, tokobanda na eteni na 18 kino 20. Toyoka solo Nzambe amonisaka nkanda na ye uta na lola mpo na kopesa etumbu na lisumu mpe na mabe nyonso ya bato oyo bazipaka bosolo na nzela na misala na bango. Biso tozipaka, bakristo tozipaka bosolo na Nzambe na misala na biso mpo na mbongo mpe mpo na lokumu, na misala na bango ya mabe, mpamba te makambo oyo bakoki koyeba na ntina na Nzambe emonanaka polele kati na bango. Ye moko Nzambe nde alakisaki bango yango na pole. Ya solo, Nzambe alakisa biso yango na pole. Wuta Nzambe akelaka mokili, makoki na ye oyo emonanaka na miso te, lokola nguya na ye ya seko mpe bonzambe na ye, emonanaka polele mpenza ntango bayekolaka yango na nzela ya misala na ye. Bayekolaka. Eske yo oyekolaka makambo na Nzambe? Boye bato bakoti bakoki te komilongola na ngambo. Tokoki te komilongola na ngambo mpo ete Nzambe apesa biso nyonso tolongola. Cest tozali na excuse te epai na Nzambe. Tokoki milongola na ngambo wana te. Alobi boye, yango wana Nzambe akambaki bango kati na bamposa mabe ya mitema na bango mpe na misala ya bosoto, mpo ete basambwisa banzoto na bango moko na nzela ya moko to ya mosusu. Basundolaki bosolo ya Nzambe mpo na komipesa na makambo ya lokuta. Ko, bapesaki lokumu mpe bangumbamelaki bikelamu na esika ya Mokeli. Tongumbamelaka bikelamu na esika ya Mokeli oyo apamelaka apamelaka nkembo mpe na seko. Amen. Yango wana Nzambe asundolaki bango kati na bamposa ya nsoni. Ezala basi na bango batikaki kosangana, kosangisa nzoto na mibali mpe na komipesa bosangisi nzoto oyo esengeli te. Ezali kolimbola ete basi batiki kolala na mibali, bakomi kolala na basi. Ndenge moko mpe mpo na mibali, batikaki kosangani nzoto na basi, batondisamaki na mposa ya kosanganisa nzoto na bango na baninga na bango mibali. Mibali bakomi kolala mibali. Basalaki makambo ya soni mibali na mibali mpe bazwaki kati na bango moko lifuti oyo ekokaki na libunga na bango. Toyoka na 20, 32, balobi boye. Bayebi malamu ete ekateli ya sembo ya Nzambe ete bato oyo basalaka makambo ya lolenge wana basengeli na kufa. Kasi bazali kaka ko, kokoba kosala makambo wana nyonso te kondima bato, kasi bazali kondima bato oyo bazali kosala yango. Banani bazali kosala yango? Biso bakristo. Na kati na eglize tokomi komona mibali bazali kobala mibali, basi bazali kobala basi. Olie totelema mpo na droit ya Nzambe, biso tokoma kotelema mpo na droit ya mokili, droit de l'homme. Nani azali kotelemela droit ya Nzambe? Anta baoyo babiangami balakisi ya mibali bakomi kobala mibali mosusu, baoyo na basi bakomi kobala basi. Makambo oyo banyama basalaka te, biso bato tokomi kosala. C'est-à-dire biso bato tokomi banyama. Totika banyama mpe bazala bato, mpo banyama basalaka yango te. Nzambe, Nzambe alobi, kende na buku ya Levitique chapitre 20 verset 1 jusqu'à 27, tanga oyo Levite bazali koloba, oyo Nzambe azali koloba, azali kolaka mabe. Nzambe abomaki Sodomo na Gomore mpo na likambo wana. Biso tozwi yango, totelemisi yango na bapancarte, ekomi droit de l'homme. Bakristo, bongo nani azali kotelema mpo na droit ya Nzambe? Bantoma bazali wapi? Bayekoli tozali wapi? Yo omibengi mokristo, ovandaka kaka na eglize, oyaka ntango nyonso, ozali koya, oyei, ovandi kuna na kiti, bateyi bateyi, esili, okei, obini, osali nyonso oyo mokili bamona yo. Olati malamu, oyei kolakisa bilamba. Bamama mosusu alati nzoto ekangami, akomi nde kokweisa mibali oyo bazali na kati na eglize. Oyo mibomba mabele ya bamama ekomi libanda, oyo biso ntango tozali kokola tokoki komona mabele na mama te na bandeko na biso basi bakristo. Misala ya nzoto. Nayei, bandeko na ngai, eloko moko epesi ngai mawa, mpamba te nayei kotala na mokanda na Nzambe nkombo wana ya mokristo, namoni yango ekomami na Nouveau Testament mbala bo misato. Mbala liboso na mokanda ya misala na bantoma, na buku ya Acte, mokabo na 11 na eteni na 25 kino 26, totangaki yango. Acte chapitre 11 verset 25 à 26. Wana ntango bakristo babiangamaki mbala liboso, bayekoli babiangami mbala liboso bakristo na Antioche. Na esika ya mibale, obe na misala na bantoma, okokuta na mokabo wana ya 26 na eteni na 26 kino 26, ntango Polo atelemaki liboso na mokonzi Agripa mpo na koloba, komidefendre. Mokonzi wana, roi Agripa, ayebisi ye Polo, yo mpe olingi obongola ngai nazala mokristo? Esika mibale ya mibale oyo balobi nkombo wana ya mokristo. Esika ya misato, na mokanda ya Petelo ya liboso, na mokabo wana ya 4 na eteni ya 16, Petelo azali koloba mpo na bakristo abu obia. Bisika misato. Me nkombo wana ya moto oyo babiangi disciple, moyekoli, na Nouveau Testament ekomami mbala 295. 295 epesi ngai mawa, mpamba te ezali kolakisa ete ya solo nkombo ya moyekoli ezali nkombo oyo Nkolo na biso, molakisi na biso, Nzambe na biso, Tata na biso apesaki biso titre wana, biso nyonso baoyo tokɔtaka na, na ndako na ye tozala bayekoli na ye, bantoma na ye, mpo ete tomema nsango malamu. Biso tobwaka yango mpembeni, tomizuela nkombo mokristo. Mpo na nini? Mpo ete biso bakristo tozali goigoi, tolingi tovandaka obe toyokaka, tovandi esili na mwa mabonza oyo ozali kopesa na dimi, yo okanisi yo kokota na bokonzi na Nzambe mpo na yango. Yesu Masiya alobi nini na mokanda ya Yoane? Na Yoane mokabo wana na 15 eteni na nsambo, Yesu alobi boye: soki bokowumela kati na ngai mpe maloba na ngai ekowumela kati na bino, bosenga nyonso oyo bolingi, bokozwa yango. Soki botosi, boboti mbuma ebele mpe botalisi na nzela yango ete bozali bayekoli na ngai, Tata na ngai azwaka lokumu. Yoka malamu, Yesu alobi nini? Soki bokowumela na ngai kati na ngai mpe ntango bokowumela na ngai bokobota mbuma. Ntango boboti mbuma ebele, na nzela wana bokolakisa bato ete bozali bayekoli na ngai. Ntango bokolakisa mokili ete bozali bayekoli na ngai, Tata na ngai akozwa lokumu. Nzambe azwaka lokumu ezali biso kolakisa na mokili ete tozali bayekoli na Yesu Masiya. Tozali bakristo te. Yesu alobi ntango tolakisaka mokili ete tozali bayekoli na ye, Nzambe azwaka lokumu. Biso tokanisi ntango tomonisaka bato tozali bakristo, Nzambe azwaka lokumu. Nzambe azwaka lokumu na yango te. Eloko nini yo lokola mokristo osali kosala mpo ete Nzambe azwa lokumu? Ngai nayebi ete moyekoli nyonso oyo azali komibekola moyekoli, soki mpe ntoma, mpo ete ayekolaki mpe atindami mpo ete atatola, alakisa nsango malamu, aluka baoyo babungi nzela, asosolisa bango ete Yesu Masiya azali Nkolo mpe Mobikisi. Ye ntoma wana, ye moyekoli wana, mpo azali kosala duplication ya oyo ye auti koyekola. Yo mokristo osalaka nini? Barnabasi na Polo batindamaki bantoma mpo ete bakende kolakisa oyo bango bayekoli oyo Yesu Masiya asalaki mpe alakisaki. Natali epesi ngai mawa mpo ete soki totali na mokanda ya bantoma, bayekoli baoyo bakomaki bayekoli epai wana na mokili ya Bere, balobi ete tanga na mokanda ya misala bantoma mokabo na 17 obala na eteni ya 11 kino 12, balobi ete bayekoli na Bere bango bazalaki ntango nyonso soki bayoki oyo Polo ateyi, bakei kozwa maloba, bayekoli, batangi, bazali kotala soki oyo Polo azali koloba ezali ya solo. Ntango bamoni bosolo, bakomaki ebele bayekoli. Biso bakristo tosalaka yango te. Nakendaki mbala mosusu epai kobondela epai na bakristo moko boye awa na mokili na Mpoto. Nalobi, ndeko na ngai, kenda kozwa Biblia na yo oya mpo ete totanga mpe tobondela. Ntango azali koya, nauti na chambre na ye, azali kosala boye, poussière. Mokristo, eh? Biblia na ye evandaka kuna, evanda mikolo. Okotuna mokristo mosusu, yo obondelaka? Obi eh. Me nazalaka na ntango te, mpo ntango nauti mosala, nasalaka misala mibale, nauti mosala nalembi, ntango nakobondela, me nabondelaka. Natuni, oyo ezali eloko nini? Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Ya solo, Yesu ayebisaki biso bongo oyo libondeli. Mokristo mosusu natuni ye, yo okendaka na losambo? Alobi, ngai ntango ezali te. Nakendaka na Noël, na Pâques wana ntango ngai mpenza nalingaka nakenda mpo miziki ezalaka malamu, decoration ezali malamu. Wana biloko ba tradition, bonkoko wana mingi ezali bonkoko na mindele. Biso mpe tozwa yango, biso bato mwindo, mpo tozalaka bozoba mingi, tolingaka tolanda nyonso oyo na mindele. Tozwa mpe bonkoko wana ya mindele olie tolanda oyo ya Nzambe. Yesu Masiya, mwana na Nzambe, azalaki na mokili oyo mibu motu ya boni? 33. Mokolo moko te totangi na liloba ete Yesu akendaki na esika moko boye mpo na kofete mbotama ya anniversaire na ye. Totangi mpe esika moko te ete bayekoli bakendaki esika moko kofete mbotama soki mpe kufa na Yesu oyo tobiangi Pâques. Me biso bakristo tozali kofete ntango nyonso, mbula nyonso, mbotama na ye. Ye moko mokolo anniversaire afeta yango te. Ye moko moto mokolo akufaki asekwi afeta yango te. Me biso tofetaka yango. Baoyo bamonaki ye, baoyo batambolaki na ye, bafetaka yango te. Yo ozweli yango wapi, yo mokristo? Omitunaka likambo oyo wana te? Liloba elobi na buku na Malako nini? Tobwaka mibeko na Nzambe, tozwa oyo na mokili mpe tokoma kosalaka yango ntango nyonso. Nayei komona ntina nini biso bakristo oyo tobiangami bakristo tolinga tomibianga bakristo, tolingi tomibianga bayekoli te, mpo moyekoli ayekolaka. Lokola nautaki koyebisa bino na mokanda ya Misala na Bantoma mokambo na 17, bakristo ya Bere bazalaki koyekola ntango nyonso liloba yango, babiangaki bango mpe bayekoli, mpe bakomaki ebele mpo bazalaki koyekola. Me mokristo alingaka ayekola te. Mokristo alingaka kaka ayoka, asili mpe akei na ye. Tokende totala ntina nini tozali komibyanga bakristo olie tomibyanga bayekoli. Na mokanda na Matayo, tokende na mokanda ya Matayo na mokambo na 16, tokobanda na eteni na 24 kino 26. Matayo mokabo na 16 na eteni na 24 kino 26. Bongo Yesu alobaki na bayekoli na ye boye. Toyoka Yesu alobaki: moto nyonso, yoka malamu, oyo alingi kolanda ngai esengeli komiboya ye moko. Soki olingi kolanda ye, ozala moyekoli na ye, omiboya yo moko, kokamata ekulusu na ye mpe kolanda ngai. Mpamba te moto nyonso oyo akolinga kobikisa bomoi na ye akobungisa yango, kasi moto nyonso oyo akobungisa bomoi na ye mpo na ngai akozwa yango lisusu. Wana maloba na Yesu. Moto nyonso oyo alingi alanda ye, oyo alingi azala nini? Moyekoli na ye, amiboya ye moko mpe azwa ekulusu na ye amema alanda ye. Ayebisi biso eloko ya liboso, moto nyonso apesi biso choix oyo alingi. Ozala mokusi, ozala molai, ozala moyibi, ozala pede, ozala nani, moto nyonso, ozala moto ya mbongo, oyo alingi. Soki olingi ya solo, ozala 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 ata mokristo, mpo mokristo yo ozali kolanda Yesu ya solo. Yesu abi soki olingi ozala moyekoli na ye, olanda ye, omiboya yo moko. Yango omoni biso tomibiangi bakristo, toboyi tozala bayekoli mpo toboyi tomiboya nanu. Ifo nani omiboya. Ezali kolimbola nini, bandeko na ngai? Ete otika bamposa ya nzoto, otika kolanda oyo na mokili, komiboya. Yango ezali kolimbola mposa nyonso na nzoto, mposa oyo ezali kobundisa molimo na yo mpo okota na bokonzi na Nzambe. Yo oboya yango, kila yango naino. Nde wana ozwa ekulusu na yo olanda. Nayebisa yo boye. Komikila ezali nini? Komiboya yo moko. Tokende na mokanda ya Bagalati. Na Bagalati mokabo na mitano. Galatia mokabo na mitano tokobana eteni na 18 kino 20. Liloba elobi boye: tala misala ya bomoto ya nzoto, kindumba, misala ya bosoto, pite, kosambelela bikeko, bikeko, misala ya nzoto, kindoki, koyinana, koswana, zuwa, nkanda, bombanda, kokabwana, koboyana, linkunya, milangwa, lokoso ya kolia mpe makambo mosusu ya lolenge oyo nazali komiyebisela bino, nazali kolobela bino ndenge nasalelaki nasalaki liboso. Bato oyo basalaka makambo ya lolenge oyo bakokota te na bokonzi na Nzambe. Misala ya nzoto. Yesu alobi nini? Tomiboya. Liboso alobi ete baoyo na, mat, na Matayo, touti kotanga na mokanda ya Matayo na 16 nini, balobi boye 20, alobi ete moto nyonso oyo alingi kolanda ngai, kozala moyekoli na ngai, asengeli komiboya ye moko, kotika misala na nzoto. Na mokanda ya bimoniseli oyo bobiangi na lompoto revelation, na bimoniseli 22 na mokabo wana na eteni na 14, elobi boye: esengo na bato oyo basukolaka bilamba na bango mpo na kozwa ndingisa. Kosukola bilamba na yo mpo na kozwa ndingisa ezali nini? Kotika mposa mabe na nzoto mpe koluka ete Molimo avanda kati na yo. Ndingisa ya nani? Ya Nzambe, maloba na Nzambe kati na kotika kosukola bilamba na yo mpe kozwa ndingisa ya kolia bambuma ya nzete ya bomoi mpe ya koleka na bikuke mpo na kokota na engumba. Kasi bambwa, yoka malamu, bato ya magie, bandumba, babomi, basambeli bikeko mpe bato nyonso oyo balingaka mpe kosalaka lokuta mpe bazalaka na libanda ya engumba na makambo lolenge wana bakokota te. Ndeko na ngai, liloba elobi ete sukola elamba ezali kolimbola nini? Nzoto na yo osukola yango yo moko okokoka te. Bianga Yesu, makila na ye esukola nzoto na yo, elakisa yo elamba na mpembe, ete yo okota na bokonzi na ye, oleka na ekuke wana, kozala lokola bambwa te, baoyo bazali kosala magie, baoyo misala mabe, baoyo mibali bazali kolala na mibali, basi bazali kolala na basi, bato na lokuta, kolangwa. Bandeko na ngai, ntango ezali mokuse oyo misala oyo biso baoyo tobiangami bakristo tozali kosala yango. Yo ozali ya solo mokristo? Nandimi ete yo ozali mokristo, kasi kanisa bakaraktere ya mokristo oyo totangaki na video ya liboso. Yo ozali na yango? Yo ozali mokristo oyo azali kotelemela mibeko oyo ya mokili, kasi mibeko ya Nzambe yo obwakisa yango, otia yango mpembeni. Alobi ete soki ya solo yo olingi omiboya, kasi yo nde ozwa ekulusu omema yango mpo olanda ye. Komema ekulusu ezali nini? Komema ekulusu ezali kolimbola ete misala ya molimo elata yo. Ndeko na ngai, tokɔta na Bagalati lisusu kotala misala yango ya molimo ezali nini. Misala na mokanda ya Bagalatia mokabo na 5 na eteni wana na 22: kasi mbuma ya molimo ezali boye: bolingo, esengo, kimia, kokanga motema, bondeko, kosala bolamu, kondima, boboto mpe komikanga. Komikanga, komikitisa. Mibeko epekisaka te makambo ya lolenge oyo. Mibeko epekisaka makambo ya lolenge oyo te. Yesu alobi nini? Ototika misala ya nzoto, tolata misala ya molimo mpe tolanda ye. Kanisa ndeko na ngai, tokumba ekulusu. Ekulusu ezali eloko oyo bato ya mabe na ntango na kala bazalaki koboma bango. Yesu azalaki mabe te, ndeko na ngai. Misala ya molimo oyo touti kotanga ezalaki kati na ye. Amonaki biso tozali bato na mabe, olie biso tokufa. Ye alobi tika ngai nakufa na esika na bino. Ye amitie lokola moto na mabe mpo ete ye amema masumu na biso. Tozwa ekulusu, tolanda ye, totika misala ya nzoto ya mabe, tozwa oyo na molimo kati na biso. Na mokanda na Yoane na mokabo na mitano na 15 na eteni wana ya mwambi oyo tozalaki totanga ete soki bokowumela na ngai mpe maloba na ngai ekowumela kati na bino, bosenga nyonso oyo bolingi kozwa, bokozwa yango. Soki boboti mbuma ebele mpe botalisi mbuma wana ya molimo, na nzela na yango ete bozali bayekoli na ngai. Ntango tozali koyekola makambo maloba na Yesu Masiya, yango epesaka Tata na ngai, Tata Nzambe, azwaka lokumu. Bandeko na ngai, tozali bayekoli na Yesu Masiya, tozali bantoma na ye mpo epesa lokumu epai na Nzambe na mbuma na molimo oyo tozali kobota soki tozali obele bakristo oyo tozali kotelema kati na mibeko ya mokili oyo. Na Yoane, obele na Yoane wana mokabo na 15 eteni na 14 balobi boye: bozali baninga na ngai soki bozali kosala makambo oyo nazali kotinda bino. Yo ozali moninga na Yesu, kanisa na yango. Na mokanda na Matayo na mokabo na nsambo na eteni wana na 21 kino 23, liloba elobi boye, Yesu alobi boye: bato nyonso oyo balobaka na ngai Nkolo, Nkolo, bakokɔta te na bokonzi ya likolo ya Nzambe. Bakristo, biso nyonso tolobaka tozali bakristo te, Nkolo, Nkolo, biso nyonso tokokɔta te. Yoka kaka bato oyo basalaka mokano ya Tata na ngai oyo azali kati na likolo. Na mokolo ya kosambisama, bato ebele bakoloba na ngai, Nkolo, Nkolo, ezali te na nkombo na yo nde tosalaki, tosakolaki, tobenganaki milimo mabe mpe tosalaki bikamwa ebele? Bongo ngai nakoyebisa bango, natikalaka koyeba bino te, bolongwa liboso na ngai bino bato na mabe. Biso tozali komibenga bakristo, bakristo. Epesaka ngai mawa soki moto nyonso oyo akufi, ata akendaki na eglize mbala moko, soki akufi totiaka kaka que son âme se repose en paix. Ya solo, molimo na bango ya solo ezali kovanda na kimia. Nasekaka mingi soki namoni likambo wana. Bokanisa bandeko na ngai, ntango nyonso bomonaka bazali kokende na moto, azala malamu, azala malamu te, ubi abomaka bato oyo bayebaka azalaki, que son âme se repose en paix. Bino boyebi esika molimo na ye ezali mpo boloba evanda na kimia. Bango nyonso milimo evandaka na kimia te. Totika wana nini batradition na biso bato. Yesu alobi ete biso nyonso tozali kobianga Nkolo, Nkolo, tokokɔta na bokonzi na ye te, obele baoyo bazali kosala mokano na Nzambe. Totangaki na buku na Exode. 20 mibeko na Nzambe wana ezali mokano na Nzambe. Kasi soki totali na buku ya Rome, Romain chapitre 1, tomoni oyo Nzambe alobi kosala ete biso bato na mokili makambo tozali kosala, tobwaka mibeko na Nzambe, bongo tolobaka ete tokokota na bokonzi na Nzambe. Na mokanda ya Revelation ou bien tolobi Apocalypse 22 na 12 elobi nini? Na bimoniseli na 22 mokabo na eteni na 12 elobi boye: yoka, nazali koya kala mingi te, nakomema elongo na ngai lifuti mpo na moto na moto kolanda misala na ye. Yesu alobi azali koya kala mingi te, ye azali koya na lifuti na moto na moto, mais ezali par rapport na misala na yo, yo mokristo. Moto mosusu azali komibyanga ntoma, mosusu moyekoli, yo omibyanga kobe mokristo. Misala na yo mizali nini? Yo okozwa lifuti ya solo epai na Nzambe, mpo Yesu alobi azali koya na lifuti na ye. Liboso nasilisa, napesa bino lisese na mokanda ya Matayo na mokabo na 25 na eteni wana 24 kino 30. Totala yango moke. Matayo mokabo na 25, tobandi wana na eteni na 24, elobi lisese ya basali misato. Balobi moto moko azalaki na basali na ye misato, apesaki bango talanto. Moko apesi ye batalanto 5, mosusu apesi batalanto 2, mosusu apesi talanto 1. Ye akei, alobi nazali kokenda mobembo. Azalaki moto na mosala, moto na mbongo. Basali na ye bamonaki ndenge lolenge asalaka. Oyo azalaki na batalanto 5 asali asali atali obe lolenge azalaki moyekoli malamu, ayekoli lolenge nkolo na ye asalaki, ye mpe asali obe lolenge moko, azwi batalanto mosusu 5. Oyo azalaki na 2 asali kaka ndenge moko mpe azwi batalanto 2. Oyo azalaki na talanto 1, ye azwi oyo ye akundi yango na mabele, alobi a asakani, asali lolenge nyonso asalaka vi na ye, makambo nyonso oyo esepelisaki ye. Ntango nkolo na bango azongi, bayei liboso na ye. Oyo azalaki na 5 alobi: ah mokonzi, yo opesaki ngai batalanto 5, nasali kaka lolenge olakisaka ngai wana, nazwi mosusu 5, 10 yango oyo. Ah mokonzi alobi: merci mingi, nasepeli, mosali malamu, kota olia osepela, biloko nyonso na ngai ekomi ya yo. Oyo azalaki na 2 mpe alobi obela lolenge moko. Mokonzi asepela, alobi: bravo, kota mosali na ngai, sepela, nyonso na ngai ezali ya yo. Oyo azalaki na 1 alobi: mokonzi, ngai, yo ozalaka moto matata, ozwaka oyo ezali ya yo te, osalaka lolenge olingi, ngai nabangaki, nabombi oyo ya yo, mbongo na yango. Alobi: tala yo zoba oyo, soki ezalaki boye, ifale ozwa mbongo na ngai, otia yango na banque, nazwa mwa intérêt. Bokanga ye, bobwaka ye libanda, bozwa oyo bopesa na baoyo wana 2. Mokristo na disciple, yo omibyangi mokristo, ozali lokola oyo azwaki talanto 1, asalaka eloko te. Yo omibangi moyekoli, ozali koyekola, ozali kosala mpe ntoma, yo ozali oyo azwaki batalanto 2 soki 5. Libonza na yo ezali na Yesu Masiya. Ndeko na ngai, nazali kotuna yo lelo, mokristo na moyekoli na Yesu Masiya, yo ozali oyo wapi? Ozwi nkombo wana wapi? Ozali komema na bokonzi na Nzambe nini? Kanisa lelo, tika ete Molimo Mosantu akamba biso, asosolisa biso bosolo na maloba na ye, mpe totambola, toyeba nini tozali, oyo tozali komema mpona bokonzi na Nzambe. Lifuti na biso, lokola Yesu alobaki na mokanda na Apocalypse, azali koya noki, ezali koya na ye. Kimia na Yesu Masiya ewumela kati na biso nyonso libela na libela. Amen.